kwetuka kujiminye. Mbua ezali biloko oye yebani mingi bandeko ya baluba mutubalia kayango. Ezali spécialité na bango, babenga kango chibela bela. Baluba msusu ya kati babenga kango, munini wa mbua. Première étape babanaka nanu na kotumba yango na moto ndebo zali komona tango bazo tumba bazali kopalola directement pona ba poil nyoso ya mbwelongwa atika la pena sec ya pamba tango basilisi baleki na deuxième étape kuna ndepa ba komi kosokola ye bazali ko nika ye na savo pona zala na salitete akoma propre pena po zala kitoko pona makamu nyoso sala makitoko tango basilisi kote kuna mbala moko babandi ko kata bandeko la spécialité en déconne à l'écocata moi pardon bazolo la bapartine ce qui toko ba kati kati na ba morceau kaselo ke kamusibiso na mutu ya mbwa na mutema ya mbwa bango baliaka ngote potango mbwa zo ka vaccin wana ke na kufana tina kata mutema kasi mutu ya mbwa munoko ya mbwa liaka biloko ezanga tina yango pona ko boya biloko nyoso mabe nde babwaka ka yango kasi michopo biloko nyoso kati basala ka yango kitoko balingi michopo pe ba kati kati ba morso tala nenge bimisi ba morso bele okoko bosa na ke musunyo zali ya mbwa okoko kanta ya ntabatu eloko nini kutu tomba zali ko kata ezana misuli misu bazali ko sala ngo tige nyoso wana posa la kitoko kasi ba ingredient ya kati kokamwa pilipili mafuta ya mubesu na mungwa ba bosa ni te ko chache kota na mange ya vedir ba poso ya manga tango bazo chango na kati pwepe sa solo ya kitoko saveri ya malonga na kata bilei. Boyoka awa papa Dona oya zali ye moko mulambi monene ya mbua a explike. Oyo ezali musuni ya bukoko. Bandam bakoko na biso bandam boka. Tozali kubenga ngo chibelebela. Mwena minito yezo pone kolo te. Yezo liyama ti banda ba chinois. To banda na ba chinois. Ti partu bakongo bangala bandundu. Munini wa mbwa yango ebeli ekomi siko tango ya kolia kasi keba ezalaka mingi akompanye kitoko na fufu ya masango oyo babengaka bukula bwanseka tala damas ezali koliama na ndenge ya kosakana te mbwa oyo eza na feeling moko pardon po modele balambeli yango soki ozalaki te bapresente yo okolia yango kitoko na elengi tala bwakumi na bijapimpa